Simbaka. Eh, eh. Wentu, il était, il est trois. Ok, ok, ouais. Balobi mambo, mambo zebanda, mambo zefoni, hein, tango zefoni, hein, Ibrahim Nzambe tango zefoni, mambo zebanda quoi. Hein, il était comment? Les sectes, les sectes vraiment ya trop bana Londres kaka ndenge bozalaka. Tobosani bino te. Donc il était comment quoi? Il était comment les amis de Londres? Donc euh, les amis de Pesa Ntango tolela bino toujours kaka ndenge ezalaka impact psychologie ne tombera jamais. Donc euh, ya kobanda ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon verte besecte ebele place bozali. Donc euh, José Dibasana donc tokobaki bafredi mayemba bafredi mayemba tous les amis de pesa ntango il était comment bino to bozalaka na kati bateli koi toyebi ke boza vraiment ebele boza vraiment ebele boza vraiment ebele ebele ba pdg manjekoko tokobosana bino te boza toujours ba josé voma ya kalambai claude mignon claude maloba il était comment daniel kosimanto Alain, Alain, Alain Kasonga lela bino trop. Tobosani te hein? Alain ya Ntango, Alain ya Ntango, il était comment? Ye moko Passano, ma Charlotte, pigeon verte. Idéologie ne tombera jamais. Eh, Anaconda, BCBG, nyoka molai. apesi bana nyonso tu ya Londres basalama ebele kaka ndenge ezalaka. Ye moko lisusu Berve Jean Ndeke ya likolo apesi bana Londres basalama ebele kaka ndenge ezalaka. Eh, Ibrahim Nzambe na nyonso. Idéologie ne tombera jamais. Ma Charlotte Pigeon verte. Ah, odi nini? Ok, na ok. Belinda Nangola. Ok, na sala ngo, na sala ngo. Namoni message Papa moko, na Kali, sala ngo. idéologie ne tombera jamais. Nakoma pale na nakiti na na 24 José na Mvuema. pale na sala ngo. Hein? José Mvuema, Namoni na okokosana bino te heure moko boye fo mwa elonga mpona me respect tala kaka Ibrahim Nzambe na nyonso mama Charlotte Joseph mokonzi na ngai donc nayebi te ko donc Fabrice Dibasana Fabrice Dibasana ya Fredi Mayemba bino to basala mpasi bozali tala ndenge ezalaka tokosani bino te wasenga meta wasenga meta mofosi il était comment Apula de Versace Chiboya Pula hein, Chiboya Pula Ballon d'or il était comment hein, Chiboya Pula maman la Mimita Likombo il était comment hein, Simon Mbongo na Londres Salon Golgotha etiki bokosani bino te ntango ndenge ezalaka wana tout Ce sont les bureaux de Pesa Ntango. Masolo ebele ebele il était comment toujours kaka ndenge ezalaka. Tobosani te kopesa so mbote Laurent Lorenzo, hein? Charlie Swengi, donc Charlie Schengen, Charlie Schengen, Charlie Schengen, idéologie ne tombera jamais. Donc euh, ebele ebele ya Pesa Ntango toza toujours kaka ndenge ezalaka. Hein? Et donc ba Eric Ebale tokobosana bino te Shai Tonga, Shai Tonga, Shai Tonga, il était comment Shai Tonga Donc, papa na biso, donc, Ngambe, Ngambe Sayo, donc, basalama ebele place bozali, Ngambe Sayo asoba, basalama ebele place bozali, donc, wasenga meta, mofosi, hein donc, bino tu na kati apesa ntango déjà ya Kalambayi, bozala déjà. Dolax Bianco, Dolax Bianco, Dolax Bianco na kati apesa ntango nayebi te Even Nekola, Even Nekola José de, de Luce, hein? Donc Doudou Tumbola, bana pesa ntango na Londres, tolola bino toujours. Tokobosana bino te, mabanga na bino mbisi bientôt ebina moto ezoya. Donc ya Ibrahim Nzambe na nyonso esani ya tina mankambo na kati ya mankambo. Donc Alain Koy boss, Alain Koy mon boss nakobosana te. José Niao, il était comment? Samouraï, Samouraï donc nayebi te kwa nakoloba ndeni. Hein? Samouraï couvre-feu, Samouraï couvre-feu na Londres bino tu basalami ebele, ba Patrick Sakombi, abosana bino te ba Dona Okito, Dona Okito. Donc Pascal Chiyoka. Pascal Chiyoka donc ye toujours na kati. Koko Muya de London, ongambe Koko Muya de London, hein? Il était comment kokomoya makambo apesa ntango bino boza toujours en avant. Yango omoni ke tokobosana bino te, boza pene ebele ko boza vraiment ebele, basalami ebele. Ma Charlotte Pigeon Verte, Nzambe ya bamama nyonso tu na Londres, tokobosana bino te. Eunice Mbwadi, Eunice Mbwadi na Londres, Salon Golgotha. Hein? Charlie Mambo, hein? José Chinois. Et il était comment José Chinois na kati ya Londres. Ebisaki bango makambo eza misiki. Hein? Yan Thomas Levy. Kafu. Hein? Toyebi te toloba esu nini. Carlos de Silva. Masolo ndenge nini? Masolo yango ndenge nini Carlos de Silva ya Ibrahim Nzambe na nyonso Carlos de Silva masolo ndenge nini? Donc Yvonne Todaki osola te, Yvonne Todaki osola te. Naolela mabe Yvonne Todaki osola te. Donc c'est que pesa ntango eza toujours ya bino, tobosana bino te, toujours dans les bons même moral, on est toujours ensemble quoi. Ouais. Kosi Pedro, place oza basalem ebele, oyebi te ko. Kosi Pedro, place ozali, oyebi te ko. Ma Charlotte Pigeon Verte, yo bambote ekoma deja ebele ti. Natindeli yo mbote, ma Charlotte Pigeon Verte, mpo na nzela yo yaya mokolo yo kozonga. Yo kozonga yaya balobi mobembo eza liwa te, kaka ndenge ezalaka mwa tour ya mboka retourna epenaki na ndenge asilimba komona bango tuka ndenge ezalaka bon, mais tojali tojali. Donc basala mapesa ntango ya bana pesa ntango, les amis de Londres, bino to na kati ya diske oyo boyoki bajali bon, oyo baza te baza te. Merci beaucoup.